Voilà, phénomène, la dit Esobe. Femme et homme. Ah, enfin, de retour. Ouais. Ozonga Kinshasa déjà. Ouais. Na situation mboka. Et en tout cas, toujours compatir d'abord na bandeko na biso ya Est. Donc voilà, donc toujours ba toujours toujours pesa ba force na biso na FRDC. Donc mapinga na biso ya ekolo. Donc toza nsima na bino. RDC eza eloko ya makasi tokolonga. Puis Shakimu, wana ya biloko mike mike. Ah oui. Wana wana banda wana Tokopesa obundisa mo biso. force te. Banda obundisa biso basala mpe nini? Tokipaka nde bango te. Voilà. RDC eza mboka na biso, bakolonga biso te, bakosimba bango te. Donc biso toyaki makambo ya boulot, ndenge ezoya kaka tobanda obunda. Maintenant, monsieur esili. Voilà, tala Mwana sikoyo. tala tokutani na Donc, bosala entrée na sortie. Leader à miss, Ouais. opérationnel. Leader ya miss. Mon président. En tout cas, bon voyage. Ok. Nga na ozonga Jérémy Machari Aponte. aye. Donc avion oyo aye et puis na même Le roi ake. même siège. Ça y est. Bayebisi ngai place avandaki wana na na nini na business wana. Donc ça dit atie papier moko abike moto asipanda te awa le roi moto avanda. Okanga na babiskala otie elamba so moto ayoyebisi ye moto aza atie Ah, papier oui, ezali pena bien. Ezali papier. sukala. Ezali pena entrée sortie. Et puis na Air Na France, mec Air France. d'ici. Oyebi ye azala Toujours awa. opérationnel. Ye Mais en ayambaka tout cas, biso. en tout cas félicitations au président. Esalanga bien komona mpena baartiste, baprésident bayaka, bazongaka, bakimaka te, mais bamusicien so baye batikali, tala différence. Donc Yo esengo. yo soko kwandi te do ozala lezi te. Mais président, toyebi yango ti bamusicien ebele Eh, Eli. Eh, nayebi te mutu na yo. Papa Eli balobi de Paris. Eli, Eli, ya, ya, kota ta face. Ouais. Ya, mutu na biso. Vidéo te. Eh, yo Avec déjà, molobeli Pisha. Ouais, toujours Ouais, Pisha, opérationnel. aza wana. Ah, Ekufa déjà, ah, ekufa nini? Bana Ezali. Paris, bana Paris, France, Jamais. Belgique, Allemagne, Suisse, Italie, Europe mobimba. Donc baartiste na bino, bacomédien ya mboka biso yi. Donc biso oza lokola FRDC ya comédie. Donc ozomona le roi du rire, Jérémie, so tozotambola, tozoya bamboka oyo tolingi bisengo fo elanda bino partout Partout, bozali. c'est ça. Donc ntango toyaka boye, boyambaka biso kitoko. En tout cas tosepelaka makasi. Yango moni biso mpe tobosanaka bino te, bafrancis Mundabi, bino nyonso tu, ba Stéphanie Bugati, Bugatti, la eh, Buga. Buga, la Buga. Donc ba James Mabia, la Playboy, ba Malou Badu, Yves Pamban, ba Ville Pambani. Pambani. Donc boza ebele bino Prophète tu bana Messi poto. Mbala. Prophète Messi Mbala, ah prophète, en tout cas yo otiaka bato na mabondeli, me ngai na otya sikoyo na mabondeli. Otela mabondeli. Na otya na baprière. Donc merci à trop mingi ya koloba eza te. Ngai nakiti mboka yango, tosali permutation, ngai nazongi mboka, Jérémi Machari akoti kotu. Donc c'est ça, tobundaka mpona culture ya mboka na biso ezwa mpe place ndenge ya bandeko mosusu esala lokola emonanaka. Pourquoi pas RDC? Mais presque question moi curiosité, parce que tour wana liboso elekaka boyaka bino nyonso, mais tour namoni bamosusu bayaki, bamosusu bake, bamosusu bazongi. Donc ndeti bookabwa na bavol quoi. Eza système de jeu na biso. Donc eza jeu na biso, mais eza bien, eza bien parce que liboso toyaki, tobeti spectacle ya Théâtre de ya Maribel. théâtre De Maribel, gymnase, de gymnase Maribel. Toyei, tosali basusu, tosali babelgique oyo monani ndenge esalaki pisha. Wana rien à Maintenant, dire. moni oyo eza poto. Na poto, ntango toyaka poto, poto eyalaka mpe makambo ebele. Oza comprendre, poto mpe epesaka vie na ndenge ya mabe te, poto mpe efungolaka. Et puis ndenge toya boye, ya ya ndenge toyaki na ndenge ya groupe, toya mpe na bafamille, toya mpe na bamaster, toya mpe, oza comprendre, bavisa yali mutu na mutu. Ta mosu akosa mpe programme na ye, so programme ya production, tokokutana, tosangani. Soki mpe eza kaka Kasave, Kasave mutu to ayaki pro, so baya na makambo na bango, basangani, Basangani, babeti, bake, mais basali. so mutu na mutu azongi mboka na ye ndenge ezala. Ah oui, eza nango division te, mpo bato kaka bakanisa mabe, bakokanisa lokal ya liboke moko Schengen toseka Te, plus kasi tozwango kaka 243 lokola epanzani. équipe nationale. Tozwango lokola équipe nationale ndenge ezala. Yusuf Mulungu avandaka na France. Omona ata mosusu kala toutaki mboka bakebano kala mingi te awa na France awa. Donc omona ba Marcel Tisserin, donc toza na ba banani joueur na biso Messi, Théo Bongonda, Théo Bongonda, toza na ba joueur na biso ebele. Ntango équipe nationale eza na cope, bayaka, basangani, badéfendre mpona mboka. Mais après, soki bacompétition ou bien tournée eza te, moto na motu azonga na mboka na ye mpe na baprogramme na ye. Donc ndenge toyalaka toujours, ndenge biso toza na baartiste bana mai lisusu. Ah, voilà, merci beaucoup, président, président. Mais sikoyo na compte ya 2025, bazela bino neti boye. Werrason na obeta déjà les 15, bato bayeba ete mosusu bino bozala, mais tomoni ozonga déjà Kinshasa. Ah, mais le 15 ya ekoki te, le 15 ya ekoki te. Avion mpe yaka programme, avion mpe esilaka te. Bongo soko tozala lisusu wana. Donc déjà bato baya ebele na Arena Grand Paris ya avion na biso de la Forêt Ngiama Makanda. Oyo eza nango, tosali kaka video mpo bato bamona ke nazalaki na kiti, bato ya Congo mpe bayeba ke na oya, mpo baprogramme mosusu eza wana kuna mpe na kosala video mosusu, na kosala na koconfirme nazongi mpo na Arena na kosala na Arena, na kozala na kozwa mpe mwa eteni ya kosekisa bato oyo balingaka comédie ya Esobe, bakomonanga na Arena Grand Paris. Donc c'est ça, baloba te ke ah, Esobe akei seke ya kozala te. D'ailleurs nanu nazala te, ndulu eza ya 20 ya de la Forêt na biso, oza na kati kaka neti baépice. Donc mingi ya koloba eza te. Pisha, yebisa Shikito Papa Paradis. Shikito Papa Paradis, restaurant Paradis. Restaurant Paradis. Voilà, pepele. Yebisa Shikito Papa Paradis, phénomène azoya. Donc mokolo wana nakoya, naya odame ntaba na nga nde naliaka na restaurant Paradis Secret. Babiso oza na Paris, restaurant ya kozala yango wana vraiment. Donc voilà, Patrick Maluavengi, Global Express. Patrick Maluavengi, Patrick Global Express Maluavengi, donc eza ya biso. Toyo soutenir toujours baactivité pepele kitoko oyo oza motu moko bien, soutenaka toujours. Paul Mwamba mpe papa social aotala loboko epesaka bakataka te. Nabosani te ya Teo Zambrota. Mudali adolar elala te. Papa na biso Gilles Alingeti. Papa na biso IGF Gilles Alingeti, notre père. Donc IGF mosala kitoko. Nabosani te ya Willi Musheni. Code mondial. Code mondial. Le unique, le véritable, ya baleki. Ya baleki. Et puis ya Teo Zambota toujours, encore et toujours. Et puis nabosani te ve na biso mwana mama kuya, président Jano Binane. Jano Binane. Moko bien ya yo yango wana, vie tete tendai Maboko Banke. Ya yo yango wana, oyo eza le roi du phénomène Ladi Esobe. Donc voilà, ya koloba. Azongi na ye Kinshasa. Maître Linelka, ya yo yango wana. Sise Biembe, nabosani te. Maître Choisi Matata. Mageco Production. Mageco Production, Richard, PDG Richard. Mageco Production, bambote na merci pour tout na oyo osalaki. Joyeux anniversaire na honorable. C'est bon, zwanga ndenge na olaka. Donc Patrick Epe, donc voilà, phénomène Ladi Esobe. Donc donc akei na ye déjà. Donc bon voyage, tokutani na biso. Donc voilà, merci beaucoup Jérémy Chabani. Oyo lelo toyaki awa vraiment na aéroport déjà mpona kozwa ye, le président ya groupe na biso JS. Nabosani te, yango maison production. Ah, JS, c'est la maison production, eza groupe te. Ah ouais, donc voilà, oza déjà ah, na Paris, ça fait un bon moment. Okendaki, baninga baye, mais yo oyaki te, mpo anini? Ngabi ozalaki première tour na baninga, tomoni baninga bazongaki, tozalaki mpe ah, bato baotuna we ma chéri, bafai na yo bamoni yo ke ozalaki na mosika na baninga na Schengen, bosalaki Schengen toseka 243, parce que tomoni baprésence ya bato nyonso, tomoni mpe baleader ya misi, baprésidence ya tula kaka nde bozalaki tour wana, mais kaka yo nde moto ozalaki te. Nazalaki na mwa baprojet, baprogramme mpe ya JS Production. Donc omonaki ntango bandeko bayaki, ngai na équipe na ngai tozali na Turquie. Donc c'était ça la raison. Déjà premièrement, félicitations, parce que tomonaki yo mpena première tour osalaki na groupe na yo na Dubaï, et puis deuxième tour osali yango na Turquie, omemi na baancien oyo okuta na mosala oyo, oyo omemi bango Turquie, komona mama biso Thérésia et puis papa na biso Alain. Pourquoi non mpe ezalaki no choix ya bango mibale wana? Voilà, allez-y comprendre, c'est l'ambiance. Bato donc babi mutu na mutu azalaka na motu na ye. Mwana oyo. Ah, bon, oh, donc bon, voilà, mwana ya Jérémy Chavani. Donc bomona déjà ressemblance père et fils, leader ya misi. Donc Loba, loba makambo mosala. Naloba makambo mosala. Makambo Mais mosala. ressemblance oyo, non, eza Loba makambo mosala. Olingi te toloba bongo. Loba makambo mosala. Jovis, Jovis. Jovis, hein? Jovis. Bonjour. Qui c'est Jérémy Chaban? Ah, papa. Bon, voilà. Papa alingi te balobisa mwana na ye, donc hein. Loba makambo mosala. Donc voilà. Nde tosongi na biso na Turquie, pourquoi ezalaki ka choix ya bango mibale? Déjà papa Alain aza parmi baene oyo bayambanga na Simba. Aza vie na nga de partout partout, hein, ya cop libanda cop. Donc choix mpona papa Alain ezalaki na mabongo. Et puis aza, c'est un grand na mosala. Et papa Alain asalaka mosala to asala mosala, biso nyonso tomona. Il y a pas à commenter, il y a pas à dire. Donc avec mama Thérésia, mama Thérésia, taka tobengana bacamarade, vie, âge na ye, carrière na ye, mais tobengana bacamarade. Et puis mama Thérèse abenganga aigle, c'est-à-dire atiaka nga na place na ngai, arespectaka ngai. Ngai mpe namonaki te fo na rendre mama na nga oyo ascenseur lokola cope ye to tosala na ye ensemble. Edérangeaki te par rapport ya bagroupe? Est ce obande kosenga donc pour permission na bagroupe ya papa ale déjà na groupe na pa président Elombe, so na obosala te déjà? Nga mnoki osengela. Po kobengisa ntango mosusu bartere ya bato baya Nga mpe nasimba te. Kobengisa. Nga mpe naza mwana Simba. Koni obebisa makambo ya bien. Nga mpe na boye, mwana mpe Simba o. Osalaki yango kaka na volonté no kaki aigle kaka? Teki aigle ezaka ke moma ekokaki osala likambo wana emesaka. On dirait Jérémi oye mwa mbangu ndeti ozosala mpo leka bato ebele oyo ekoti mosala. Parcours te, yango balobaki na ye mwa mbangu. Nga mpe j'ai souffert aussi. Nazwi mpenza temps. Bato bayebi te nde bato baoloba bongo. Nazwi mpenza temps. Ezokoma leader misu, pardon, mokie kaka, pesa biso mpena mo ntango ata 3 minutes apamba, s'il te plaît. Baosignale biso, tala kaka poto parking ouais, réservation to comprendre vraiment ozwi mpena temps na yo. Bato baomonaka loa Jérémi alingi aleka bato nyonso na théâtre. Te, wana oyo bato baokanisa, mais avec Dieu, eloko oyo oluki pendant 20 ans kopesa ngo moto mosusu na prière à 2 jours. Oni Nzambe ana ndenge asalamaka na minute oyo. Nzambe ayebi pourquoi atienga wana, et surtout mpona famille na ngai, et surtout mpona bato batalaka nga. Ntango mosusu oyo lelo nazalaki te, ntango mosusu mpe famille na ngai engai ebima ndenge ebimi te, ntango mosusu mpe mama na ngai ngai azala ndenge azala te. Nzambe ayebi le pourquoi. E bato oyo baokanisaki na ye kaka moko bu naleki te, nazwi temps. Komona bagatuzo bakomomata lelo baavion Ah, na pas pembeni Gattuso. na yo. Pas Gattuso. Okobimisa mpe bato. Imagine tona Gatuzo, tosali 10 ans d'amitié oyo eza wa 10 ans, 10e année na biso na Gatuzo. Azomérite na ye, azomérite na ye vraiment. Mais bato bakokamwa, Jérémi, mbongo yango azwi yango wapi? Mbongo boye ebele boye, aotambola na bajeep ba 27 000 euro na bakinshasa, kaka na théâtre kaka. Mama mosala. Bato nyonso bazomona oyo ezolobama, fo oloba. Mais yo kasi, théâtre eza nini? Ya mosala, c'est un métier noble, eza mosala. Moi nde baministre baPatrik Muyaya bakendaka ke ministère, nde biso tokendaka batournage ya boulot. Kanga motema na otambola na car, bamaster nanga badécor bana bacar, ocomprendre? Bastar na biso ba Ilustar ava ya poto azalaka na car. Eza kaka nga moko te. So toke na bayene, ntango nga na ye théâtre sika ya Omar ando change bacar ya danger. Po kalakala oyo ezalaki awa, lere Fiston Saisai oyo bapesi ye mpe bambote, lere ayaki comédien patron, bato balobaki lobaki, bato bamoni a na théâtre moto akozwa mbongo boye, baqualifiaki ye na banini, mbongo frappe boye, asali boye. Mais sikoyo tokamwe lelo oyo, tomona mpena Jérémi Chambani, bacar cher. Et puis oza na projet mo oyo toyoki déjà, j'espère que ntango mosusu koannonce bato bayesi biso ye visite ya salle moko awa na poto oyo tolingi otia date kala mingi te, tokobomba te, olingi omema groupe na yo mobimba awa na poto. Toza nanu tokompatir na bandeko na biso ya este. En tout cas toza na bino elongo, totiki bino te. Yango moni na longo ekini nayeti Paris, nalati rouge, donc nakompatir na bino. Pour le reste nakomi kaka lelo, donc pisha ozwa tanto solola tunanga makambo, mais bamacharu ya Paris, bamama ya Château Rouge, nakomi déjà. Donc toza na bino paradis. Jérémi Chabani ye. Ayobwaki oyo ayonga mpe nabwaki Shikito oyo wana mal à la tête ya JS Production, Fanny Kataleya, Karine Poutou Madebo. Donc Yves Mukanya, Charlie Bachar, Rat Kazadi, la confiance du chef Glody Ngandu, le réalisateur patron. Wana makila na petit frère à moto. Voilà, merci beaucoup. Mais soki oza na Paris, restaurant kolia Diri Pierre Makili à comme la ville, c'est Chikito Papa Paradis. Voilà, Chikito Papa Paradis na ye. Ye moto ayambaka biso, et puis pasteur na biso Messi Mbala, ye moto ayambaki bandeko no bacomédien, yo mpe ndenge oye, prophète Messi Mbala. Oui, Jérémy Chaban, ye oyo aza déjà na kati ya Paris. Olakisa ngai vi na yo ya kotuna baquestion. Nga polémique te. Merci beaucoup. Donc, ma Jérémy fille me Chaban manque déjà, Précieuse me manque, mon grand frère Trésor Fazi, Mama Dada. Mama na Dada. Koko na bango. 2025, to wana nini, to wana eloko nini kasi ya Naoloba, 2025? naoloba, Oloba? naye. Oui, hein? Oyambanga te na plateau mwa Te kitoko. na kozwa yo. Oyambaka. Vraiment, merci beaucoup. So oyambi nga te, nakilanga Tokosola. pa Mige. Confrère nanga mpe kaka nasema nini? Omoni ya bino nde. Nasema nini? Yoka yo. Nasema.